ngonga zomi na sambu na ndambo wanizai bongo na komine yangalie mahezali na eloli yenguma mokonzi Kinshasa tuzali na sayi pese mwa kopesa bino basango na lokota lingala ya mokolo aliloka si tofungo la bizibeli ya basango na biso na mambi matari bongo mapu na mitwebi yangu ete matambe ya mapu na meza yako ya na lomango mingi penza na yangu na data mokonzi ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya si abandi bibembo na ye onte abituka pona kosenga na bato bapo na ye akoba na oya bandi okola mosala sika wazomi na Congo Central mingi penza na territoire ya Mwanda sika baimboka bayaki mingi pona koyoka etoka mulai ya sangwe pa ya Mirel Mvumbu. Bana ya somme ekolo Congo démocratique et tuka ya Congo Central mingi penza ongambo ya Mwanda bango bafungoli misugwa balobi ambala oyo bako kangali susu bibebute pe bako fanda lisusu suite po esengeli mapona miambala oyo ememela bango pe matomba ya malonga koleka bango basombiti nyamaki maloba elongo na tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na tawe ya bokuta mina ye bipai wana mokolo ya tukumi bale ya sanza ya zomi na moko ya mubu oyo tozali na yango na ntina ya kokoba na mambi matali kolendi sabai mboka tope kolenge la mapono mimi mizali koya bafandi ya Mwanda batali saki penza na mokonzi ya mboka bakoko so mingi mimi mizali kosala ete bikilo ya malamu etali sama tene teni lina katina yango bozangi misala lotiliki Maya peto, bozangi bokengi, bobuti misolo ya dolar pe bongo na bongo. Pona koyanula na mituna niye, mokonzi ya mboka alobelaki makambo nzike miasili kosala wuto bozwami na ye na ngwende ya bokambi ekolo Congo Demokratiki. Alobelaki na bayimbo katema sengi na bango misusu ezo zwabi ya nokala mingi te ya mboto kene na maponomi. Abeta kipe lisusu setene tutu puna koyebisa na bango te ya azali kosala mwaso po tombo pe bikelo ya malamu etali sama na biteni biso. Ndaki sabo tonge etele melo ya mai ya mozindo ya bamasua ya banana oyo ekome mapenza tombo na mambi matali kita ya Mwanda pe ekolo Congo Demokratiki mobimba. Bolingi, to continue yango, to boko na moso moso soa bande la zéro. To continue. Alors, bino moko boyedi, eloko etikali ya kosala. Le 20 décembre, bozui, bulletin numéro 20. To simba peto eba ete tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye oya zalipe kati ya bawele lingwende ya bokambi ekolo na maponomi ya sanza ya zomi na mibale azali kokoba na botamboli bisika ya lolenge na lolenge mpona komema maloba ya kimia ya elikia pe lisusu kolendisa bayimboka bayebasengeli kopesa ye lisusu mibu mitano mpona kokamba ekolo ye azelami mokolo mwa lelo ngambo ya matadi kaka netuka ya Congo Central. Tokende sikawa na ngambo ya etuka ya Katanga ya sikawa pe mwana mboka na kumwa Jean-Claude Muyambo. Yazali mokambi ya lisanga ya politiki babengi na mokuse skode ya sila kibongo kopesa sango ya kimia pambate. Nemekua mapo na mieza moto ya mingi penza koza na kimia ata oza moto yo. Obota mwana Katanga te kasi soki uvanda kana Katanga yuzali mwana ya Kongo isengri na yo uvanda na kimia nyoso. Waneza iki sango na yepo na bomeni kimia penza toyo kaye. Batata, bamama, bandeko, mbote na bino. Bozomo na ndenge nini na province na biso ya Katanga. Pour na lobate Grand Katanga. Violence oyo ezo salama na kati ya province oyo pe na République Mobimba. Boye bake ezakaka place mon côté. Violence eza place nyonso. Esengeli
toke bisa bilenge oyo bazolinga désordre et puis na kosenga na l'état ba kanga bango tokondimate mutala mukana tongo abandi ko piolola po ya koincité bantu na haine Alexandre ngeni yaza na ba machette Alexandre ngeni yaza na biceps et sala makate oleto kende liboso tozozonga sima est-ce que bozoeba avenir ya bana na biso ezande ngeni totika makambo ya violence ezale loko moko mabe eloko na kosenga bino tozo kende na ba élection mutu nyonso aza libre ya koloba oyo alingi ya kosala oyo alingi mais a inciter batu te na violence na tondi bino botondi mingi Nzambe apambola bino Nzambe apambola Katanga Nzambe apambola République na biso ya démocratique du Congo Longonya mwana mboka mugyambo sango moko kitoko penza wana sikawa tozunguluki moke pona kokende na mambi matali bongwe bikelo ya batu sikawa pimvule bandi mukola lero uta tonga makasi penza vula ngwe mimi makama ya ndenge na ndenge kasi na ngambo ya silimbao mingi penza na quartier kingu baimboka bazali kolela pote mabeke zero be kokuba obe kokuba wana soke bimi na barabara nde tomoli batu ya kosunga ngonga ya ngoyo vite mpanzu pe miria le mvumbu batondoli Pinzoli etangi lisusu na miso ya baimboka ongambo ya camping na quartier Kingu na komini ya Selembao mvula oe noki mokolo mwalelo ya tukumi bale na moko ya sanza ezomi na moko kobanda ngonga emi bale pona kotane la tongo ememi lisusu mankama ya mampela bandako pe babalabala ebukani bato bakoma kipenza na nkokoso ya kotambola bo elongo bani mingi ya bato bakei penza misala te mokolo mwalelo kaka pona kolandela pe kosala bilekelo ya mai ya mvula Nzambi tokumisi kaka nkolo nzambe po moto mokote ya silikuwa. Ba imboka ongambo ya camping batongoli lisusu miso ya mawa. Ongambo ya mbula matari soki koki lisusu kopesa bango penza maboko. Pona kosili sali kamboli yeno kite bango mbonso bandinda na kati ya mabengi. Kolemi yeko miso na kata karti na biso awa ezane konsena ya makambo ya mbula. Ndenge mbula ninge zosebe yiso mapango. Alors mbule bandaki depuis 2h du matin ti 5h. Vraiment nazalaki na ikoso makasi na kimse ke bana na ndako tembe na perdre bana ngama na ndako alors fana ke nikutu musala mina zoke musala na retard a cause ya makamambula ndenge salibiso be rojo oyo monite kote bo uti kuna ti koto bo ye vraiment ya mabe makasi penda na lobika na gouvernement penda en fait ke bayu kula biso mawa bata biso premièrement e rojo oyo e kitina na veine na biso oyo monene ye bani na side effect yawa Ezo sala biso mabe makasi mana veni oyo e rojo zo ya kotobo ya yangonde senga leta penda yuko biso mawa akunde biso ne rojo o penda yuko ma paske mawa mingi penda bande zo tika nda kona basi ouais toza likamo a o itali ba erosion avo lo selemba vraiment aza menacer ne erosion toza na zone moko vraiment accidenté to eza pina na ba erosion mingi terre na ngweza un peu vraiment léger eza fragile Alors, menace érosion, ça m'a cassé dans des moments où il y a coussacanaté cette fois-ci. Il boule bête qui l'obé et ça lui bat dégâts, bat grands dégâts. Ça veut dire place bateau bas ça qui mis ça là, y a bas ça qui baby si en gros m'a cassé. Ça veut dire tous les avenirs vraiment ceux qui tambolo marché au monde là, ils sont menacés par les érosions. Alors c'est pour cela tous ces gars vraiment là bas autorité mingi tout ébi bas gouvernement et commis démissionnaire, bas député puis bas ça bas démissionnaire mais Et l'autre aussi, il y a un mokondi à Mboka, Fachi, Félix Tshisekedi, Tshilombo, s'habiller à sa intervention pour l'érosion et dans la carte de la commune. Abisso, précisément, dans la carte de la quartier où il y a un kosili sama kambo oyo manso ya makama na bileko ya mvula moto na ngambo na ye azali penza na mokumba mbula matari esengeli etia ba mekomi esengeli pona koyeba penza lolenge nini kobatela baimboka na bileko ya bamvula pe koyeba mabele to pe esika nini ya kotekelaka bato baimboka bango moko esengeli pe bayeba mabele nyonso ezali ya kosomba te to pe ya kotonga bandako na yango tozali kaka kozela biyano ongambo ya camping na quartier Kingu
Tozo sika wa motuka toke ne na ngambu yetuka ya bandundu esika wapi na barabara monene ya zombi na sambo esika wapi poko mana monga te singena yobi misaba pake kasi atobi misi yango nzeleza kaka mabe mingi za kulili sabana mboka tango tozalaki na ele kwa mvula te za kitango ya kubongisa penta sika wa bana mboka bazene na pasi atako pona kobimisa biloko ya kuteka tope kosala mibembo na mangolo kola bamisana tulanda. Mvula ezali motuya pona mambi matali boloni. Kasi ba mvula miemizali kono kaka mikolo miso na sanza ya zomi na moko oyotozali na yango mizali penza kopesa ba koko sombala ombala awa na ekolo Kongo Demokratiki. Tango mosusu bampela, mabengi, bobebi ya banzela pe bongo na bongo. Tozali na balabala ya ekolo ya motango zomi na sambo pona kokende na mongata masiabio kino ngandambo na bantaka ya bakilometele kama mibale na tukumine yango penza ebebi makasi pona bamvula mieminoka kimikolo mileki pe memi penza bozangi bokengi netenili na ekolo Kongo Demokratiki bato ya yiki yiki ba ibabengi penza ba mobondo bazali kozangi sabayimbo kakimia ekumi penza koko sopo mituka etambula malamu bwe longobani ba ipolitiki pe lokola ba komina nkokoso bango ba esengeli penza ba tambola pona bomi panzeli sango na eleko oya mapono mitozali na yango nzoka nde nzela oyo esungaka mingi penza pona kolongola biloko ya kolia na kati kati ya bamboka kino kobima na yango kino lengumba mokonzi Kinshasa na yango ba imboka ya bandundu ba bwaki mbela na bango epa ya mbula matari pona biyano oyo esengeli. Esuki kaka wana te, ongambo ya kenge ba imboka bazali pe kobika na polele na mankama po ba mvula oye noki esali ete mabulu tope mabengi esali matope bota lokola bandunda na bilanga. Na yangwane sengeli penza na mbula matari kotia leso na likamboliye po biyano epesa manalo mbangu ya mbo makama ya makasi esali ma na eleko ya mvula oye tozali. Na uti koloba yango awa boye soki nzele za malamu te kozala mpasi pona bato basaka bilanga babimisa ezali biloko ya koteka na bingumba minene wana tolingi tolobela sika wa kitunga ya mama oyeza na nkokoso penza pamba te biloko esi ebuti talo mingi penza mwa bikilakila oyo ebakisaka mpimbo na bilei ndakisa matungulu ndembi pe biloko ndenge na ndenge eza ya komata eza konyokola bamama to pesi emisolo kasi na pokwa okomona za kolelobe kolela pamba te biloko matita lopinza tulanda. Ekolo Kongo ezali na fevele ya maponami oyo ezali kolengela makala te kasi libumu nzala ezalaka na matoi te ndenge baso toyebi yango mingi mpenza na libanda ya maponami tozali kolengela pe bafeti ya suka mvula kasi kitunga ya mama ezali na nkokoso po ete talo emati na bawenze ya bikilakila oyo etiaka mpimbo na bilei babengi yango na lopoto ingredient bolukiluki etalisi ete bomati ya talo oyo euti mingi mpenza na bokiti ya franc congolais liboso ya dolari ya Amerika kasi bakisa lisusu banzela ozali penza ya kubeba ezali kopesa makokite na bayoyo basomba kama tungulu ndembi ayi pe biloko ya ndenge na ndenge na bamvuka ya kati pona koya na ngono na binguma minene pe kosunga bana mboka bali ya ndenge esengeli toyebi ete miso ya banso esi etali na mami matali bongoma pona mikasi toyebosana te ete po bapona yo ekosengela osala mosala ya malonga tozali kosenga na bakambi ya mbula matari mingi penza bayo batali nkita tope banzela ekolo baye ba ete likwangola esi etia mibongo na banzete bana mboka bazali kotala na miso moto azali kosala malamu te ekosengela na ye atia mamu sika ya kokamba lisusu mboko oyo toyebi ete ezali mpasi mingi kosengisa makambo na basuka oyo ya mvula kasi tolinga tolinga te soki ozali mokonzi esengeli oyeba ndenge nini kosala mpona kokokisa oyo ebengami kosala na ngonga mpe na ntango elongobani baye mboka bazali kolela penza ba mama bakomi na nkokoso ya kosala wenze ndenge esengeli mbula matari bwaka miso na mami matari kitunga ya ba mama tokomi na pasi penza.
Mwenye mwenye, tobandi kokende bongo na suka ya basango na biso mokwalelo kasi yambo to beta sete na oyo etali bongo masano tolobela nano oyo etali bomo ya bato na oyo etali kolongono ya nzoto pamba te ko na biso ekomo be soki bamoni moto azalo kwa na mutu ezana kokoso bakubeta ye tope bakobenge ndoki nzoka ezana boko na mutu ezana kete bato mususu basala makambo oyo elongo banite yango esengeli mbula matari ko na biso ati ya bameko oyo esengeli ngelipo makambo ya lolenge wanezunga lisusu tenda kiza oyo esalemi mokolo ya lobby na komini ya ngalema mingi penza na mbinza pigeon tombolanda bobate libato bazali na bokono na kati ya mabota na biso ezali na mutu ya mingi mpamba te bayi libota nde tozali bato ya liboso na ntango moko kati na biso azwi bokono kasi na ekolo na biso mingi mpenza awa na engumba mokonzi kisasa soki kaka moko kati na libota azwi bokono na ndakisa lokola bokono ya moto bato mosusu bakokanga ye ndoki mpe bisika mosusu bakoboma ye to mpe batumbi ye moto mpona koloba ete azali ndoki awa tozali na balabala ya Drive de Selembao na nsima ya ndako ya mwana mboka José Makila na quartier Mbiza Pigeon na komini ya Ngaliema bisika wapi bakuti tata moko ya mibuko leka tuku mitano na ntongo makasi na eteni yango ya engumba kasi kolanda maloba na ye moko alobi ete ye autaki na komini ya Bandalungwa na balabala Swala kasi tata yango azali kokoka kotambola te kaka obe ya konguluma mpe koyoka lolenge na ye ya koloba ezali kotalisa ete azali na bokono ya moto yango tokosenga na mbula matari ya ekolo Kongo ete ete ya mpenza ba mekompo na bobateli bato oyo bazali na bankokoso ya moto mpe lisusu na bato ya mabota bayeba kosenzela mpona ntina ya bakoni ya maladi ya moto tokenda sika wakolobela mambi matali bongo masano toyebi ete bondongwani ya boweli nkeni eko na biso babengeli na fute ezali bongo kokoba kasi na ngambo ya bana ve ya molilitu ezali bongo kowumbela pamba te na nsima ya kopola na lisanga ya ndembo ya manyema union bana mboka basepelaki soko mokete yango wana na lombango mpenza bakulaka ya lisanga liye basalaki bongo kobengana elongo kobaluka ndenge nini bakoki kotia kimia mpe batombola lisusu lisanga ya ndembo Mboya vita tombolanda Bondongwani ya bana ekolo Kongo babengi linafute ezali bongo kokoba na eteni na yango ya mibale kasi soki mpona basusu nyonso ezali kotambola enge bene ndakisa lisanga ya ndembo ya manyema union oyo balongaki bana ve ya kisasa na mongete moko na libungutulu kopola oyo eye kotondisa mai na kopo pe mai esupani njambi ata moto moko ameli soi malamu te nsima ya kopola lina Kupula yango ezali ya motoba na bondongwani zomi na moko ekipi ya vekle bisili bongo kubeta kasi toyeba ete ekipi ya vekle bizalaka na oyo babengi lisanga ya bakulaka conseil supreme na lokota ya lifalanse bango basanganaki mpona koluka kotia bameko to mpe kolongola molili esi ewumeli tu na kati ya lisanga na bango ya ndembo na yango wana bokutani na bango ezalaki mpona ntina ya kobimisa bamakambo oyo ekosala ete ekipi na bango ekenda liboso te ebanda kopolo be kopola kati na makambo yango batalisi ete ekipi ya vekle beselaki bongo kobimisa ebele ya babeti ya ndembo oyo bazalaki na bango mvula eleki na libanda na yango ezali mpe na mambi matali bongo boyangeli ya misolo oyo mpona bango balobi ete eza kosalema malamu soko mokete kasi bakisa lisusu molakisi ya ndembo oyo bazali komona ete alakisi bandelo na ye mpe azali kokoka lisusu te kokamba bana veya mpona komema bango na elonga kasi bokutani yango esalemaki lisusu mpona koluka komanyola lolenge nini bakoki kondima to mpe koyamba na kati ya lisanga na bango bayi ekolo tirki oyo bakani koya kotia misolo mpona komema ekipi ya vita ekende liboso nyamu-nyamu ezali kokota kati wana pamba te esika misolo eyaka ezala kobe na bato oyo bayaka mpona koya koyiba to mpe koluka kolekela baninga na yango wana ekipi ya vita club bakani mpenza kokutana lisusu mpona kosombiti nyamu
etali bongo boyoka ni na bango na kati ya lisanga ya ndembo liye pamba te soki bato bazali koyoka na te kozala pasi po batambola elongo toyebi ete ekipi ya vita bango balongwaki na ebande dipenza ya bondongwani ya Afrika pe bango esi babeti bandembo zomi na moko mobimba kasi bapoli mbala motoba mobimbo ezali eloko oyo bana ya kisasa pe bana ya mokili mobimbo bakumisaka vekle bazali na esengo soko mokete yango wana bazali bongo kosenga na mama oyo akambaka ekipi ya Vita Club na kombo mama Bestir Kazadi asila bongo kokutanisa bango nyonso po ete basila kotia matono po na makambo nyonso zali kosenga po ete ekipi na bango ebonga tope ekende liboso njambi babondongwani ya kafu kafu zali kozela bango biso tokotombela obe na bana ya vea nyonso basila kotia mai na vinyo na bango pe bakilisa motema baluka ndenge nini ya kosokola bilamba ya salite elongo po na lokumu ya ndembo ekoko na biso tabaziki si zamba nzela ezika kate mandiko television nde nzela ya basango lokota lingala pe lokota ali falanse simananga pe bokozwa lokota ya swahili soki nazingeli otia banda kona bino ezali po lisanga monene esungi ngai na nzela liyemi pe na nzela masini kasi botika la kolanda mandiko television na balulenge ebele na YouTube to bandenge mosusu ngai na bino tokutani mikolo misale ko ya kimio mabota bino mbote.